Mama ee Malika Mania Carmen Odia apupoli yo ee abwakeli yo ba jetons a profiter nazo tiela yo ba audio Malika Mania. Ya ndika mo elingi eleka na Amerika akoka eh. Ya ndika mo elingi eleka na Amerika akoka eh. Ya ndika mo elingi eleka na Amerika akoka eh. Ozoka yo moko. Malika Mania Carmen Odia apupoli yo kopupula. A profiter apopola papa robot bongo ba jeton abwakeli yo d'avance wana eza ba jeton te apupoli yo direct a surnomme yo Bob Marley mama ee no kaya no rando mama ye Malika mania noiler eh ata benga yo Ziki Marley mabengi yo Bob Marley bongo ndenge abwakeli yo Carmen Odia alingi yo Malika olia bonane mabe mabe oyo abeti yo eza ndika te eza ndika te Carmen Odia la fille ya papa abeti yo eloko Carmen Odia awa na se abangaka kaka la baronne na likolo Nzambe oyo botikali surtout yo non kaya no rando Nazo tiela yo Malika Mania kokitisa no motema te zala motema likolo. Ba photo sangisa okende kosiela nga sobe miniature eza mbasuko kotia nga na ba miniature te kosangisa nga na bato te otiela nga miniature par rapport à quoi ozo ba photo sangisa okende kosiela nga sobe miniature eza mbasuko kotia nga na ba miniature te kosangisa nga na bato te otiela nga miniature par rapport à quoi. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. E e e e bato bolinga rando boya boya topelisa moto kotoyo Malika Mania aya Aya ehe ekirindika se tetama epanzana ata baboti bebe ndika me kirindika se panzana bebe ata baboti bebe poste no ndika no ya famille Kipekos pamba kaka ekirindika ekabwana alors hee Carmen Odia lokola ye Malika Mania aliaki ye mwana ya 7 mois na libumu. Babomaki yango sikoyo tala ata nga te nzambe alingaki o mutu malamu akotika nga fana nzela mabe akotika te sanga toto alobi tout jeune naloba ti le 26. Alors ya rate kolia bebe ndika bebe kipekapeka alors na kanda wana tu ayeli nani Bob Marley ya mwasi nzoka na Congo na kirindika Bob Marley azalaki ngai nakanisaki na kirindika esuka kaka na mikwape. oyo amelaka corter mangusta abimaka na bar 8 heures akoti 15 heures abimi 8 heures ya ntongo na boite ntango bakombolaka na corter mangusta na ye nzoka eza kaka ye te mikwape nzoka Bob Marley azalaka Bob Marley nga no kombo na nga alozi miniature ozo elongi na nga chance mpenza masanga elongo wana botia ba miniature nazalaka mabe mpe te eboso ozali mabe lokola ba Bob Marley bato belebele nga no kombo na nga alozi miniature ozo elongi na nga chance mpenza masanga elongo wana botia ba miniature nazalaka mabe mpe te eboso ozali mabe lokola ba Bob Marley bato belebele nga no kombo na nga alozi miniature ozo elongi na nga chance mpenza masanga elongo wana botia ba miniature nazalaka mabe mpe te eboso ozali mabe lokola ba Bob Marley bato belebele no kaya no rando ah tozokanisa malika mania atiki rando akoli nzoka nde mpo na nwale likambo azokende nwale mosika na njili ah ntango azongaka deja dose esili mwasi asala rando ya te alors Carmen Odia alobi te tika na profite na pupula papa robot papa robot papa robot ponga na ye makila ekoma kotutana ekoma kutu kotutana te etutana bon nabosani Carmen oyo azalaka zozo ah awa mpe likambo eh? ah kozala chinois bon natya yango apart te me tokontinue nanu tobebisa likambo oyo te rando na rive kin e mama ye eloko ebanda komanke biso yango wana tozoka air tu bakizengi awa na bakizengi mais bon ekiri ndika en tout cas rando ebanda kaka rando ebandi kutu mpo Carmen Odia alobi yango clair nasangisaka ye na bafoto te na Bob Marley mais Carmen Odia gate muna asangisa bino mwana mama na yo bosimbanaki na loboko ye mpe asimbi yo na loboko Carmen Odia ngai nayebaki te tout d'abord ngai nazalaki te ntango bokangisa ye foto wana ngai nasangisaka bino te nazwi foto yango lisusu natya yango lisusu parce que eswa tour oyo Bob Marley ye pa ya te ah En tout cas Carmen Odia pourquoi kobengi Bob Marley benga ye Ziki Marley soki olingi kobenga ye te Malika Marley mama e balongoli ye chou Malika chou eza susu te Kapashula sikoyo bokobeta nzonzingi ndenge nini na kapashula mpo yo malika chou balongoli okomi malika bob marley bon ekosimba nango ya to d'abord boza na besoin bakombo na bino esuka esuka susu na bashu te ekirindika se panzana en plus kapashula akomi deja na heritière na ye kipekos ya bebe kipeketete kipeka kipeka nini zozorinia kipekania kipekapeka ya bebe e eh. Nazo manque bebe te nazo manque te eza kombo kombo ya famille alors Malika Mania awawa Carmen Odia ye nde amanke yo nga papa robot na manque mutu te natangi kaka bakombo kipekapeka kobota nani kipeka kipeket ou bien kipeken me nayebi nanu te me kipekapeka abotaka kipekapeka. Eh, alala ah eh, Carmen Odia osali bien ndenge opopoli Malika osali bien ndenge obwakeli ye mabanga wana alors ngai mpe nasali yango tozozela Malika soki aza mwasi ya tembe soki mpenza ye abondelaka binemi te aya kopopola yo mpo abondela Magali abondela Magali afukama Magali Kongola ayokela ye mawa ayaki kaka na feti feti esili Magali Kongola akangisi ye so enemi kaka na makasa oyo ezalaki wana ya kwanga sikoyo Carmen Odi alobi ya kofungola enemi jamais na yo Malika Marley te Malika Marley Bob Marley yo Ziggy Marley même pas osambwe oh Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.